Mbala nsima soki bokangisa bato, boyokangisa bato na bavrai nom na bango. Soki bazalaki ebele, ya Gola alinga akende te. Et puis ya Gola, ndenge azala so abimi, il faut porter plainte. Soki ayebi bato baye kokanga, il faut afunda bango. Tu sais pourquoi basali enlèvement? Po bato bafilme, puis bafilme. Et puis gra bavideo ebime par epa na bango. Non seulement bafilme, mais bazalaki accompagné na bajournaliste na bango. Très bien. Parce que soki Yagola bakangaki ye au vu de tous, mutuka un simple individu azokoya, un simple moto afundaki Yagola, bavideo engai ebima na bajournaliste ya famille libota te. Voilà. Vous comprenez? Donc tozala, totika kolatisa lokuta vérité, maquillage, lokuta maquillage. So oza mabe, oza mabe. Très bien. So omoni ke moto alobi no mabe moko boye, choqué yo, eliti bobaki to na zone de turbulence, parce que bokomi yokanisa. Et puis bango babandaki zone de turbulence, on dirait turbulence. C'est comme si bayebaki signification yango te, voilà. Donc dire que Tendresse na biso akenda prison, asalaka 2 jours, lelo lobi abimi. Pour dire que nyonso basolola yango kaka. Très bien. Mais erreur oyo basali, fai baluka nde bato mosusu, parce que nde bowangana ngai nafundi te, biso tofundi te. Mais qui est la plaignante? Qui est la plaignante? Marina là-bas. Elle est qui? Famille Bota. C'est ça. Et aujourd'hui, comme de tosala émission, banani batondi na parti? Dacosta, Bijou la reine, femme insensée, nani susu, bajournaliste tout ya famille libota, ya Mode qui a mangé l'argent de Bellevie, oyo ekangami na kingo, ekokita ete bon, baza ebele, hein. Non, omoni na kaya ya Mode, na kaya ya Mode, omoni eloko mosusu ekozala nasalaki yango na kuku. Ebimi na mpwasa, soni nango. Boye esengaka na réagir. Voilà. En tout cas, soki aotala émission oyo, akeba. Voilà. Akeba, parce que bakokangisa mpe te, mais mabe ekomi. Ah oui. Akeba, akeba makasi. Donc kokangama ya Gol eza histoire ya Kinkole, eza na Kimpese te. Omoni nde baza na bacomprendre ke Kimpese ebimi ti Mavia aloba ene kaka bolinga te naye na lisolo ya Kimpese. Mama Thérésia. Et plutôt ki Mama Thérèse, s'il vous plaît, Mama Thérèse ye na bolinga te toya na lisolo ya Kimpese. Mais ntango ya Gola ya vai na plateau, alobeta sikoyo lisolo ya Kimpese. Nde trouble bango. So ntango abeti lisusu ke Kinkole ezoya, Kamina beti. Kamina si abetaki nini mpe abeti. Kimpese. Abeti selaki Kinkole, tala sikoyo eza kaki. Tala bino bozwa mayele wapi ya koraisonner boye? Kinkole, Kimpese, Kamina ebayi na bani bakaka bwabata baka omonaki bakala baoza ya makasi, voilà. Ozomonaki boso se retrouve kala baka. Et ce que moi j'ai compris na analyse nasali, eza kointercale ya Gola abimisa Kinkole te. Parmi place Marie Jeanne Bolole atournaka, Roméo. Parmi bato oyo Marie Jeanne atournelaka bango, babota te, na ya basi na ya mibali. J'espère tokende comprendre. Très bien. Parce que ntango Marie Jeanne aye kosala video ya modèle wana, kose moke na basi babo. Azwi afingi Bellevue Kisita. Makasi. Oyo akendaka États-Unis, batia ye bazemi, esimbaka te mpo bakata ye nde ekobeta ezo lisolo ke bakata Bellevue batrompe. Très bien. Basukola ye na kati, oyo tozalaka na eloko te, bakotia ye zemi te, bakosimbisa nde. Pardon, nde toza boso Bellevue akeka États-Unis parce que aki ozwa mwana oyo batikelaki semence. Tokende na compréhension, c'est pas nous, c'est Marie Jacques. Oyeba ko réfléchir vraiment. Senga na koleka na TV mpona alobaki basi nyonso babotaka te. Non, il faut être sensé, faut ozala mwasi mo oza sans manière. Owana mwana obota ye na kibondumba oyo obala te, et puis jusqu'aujourd'hui tu n'es pas marié, mozoya kose mokele mosusu na mwasi mo bavandi na ndako, bala bapesela ye mbongo, me mabota ezoya te. Obi combien de personnes babaye Marie Jeanne Bolole? Ebele. Yango na vie, kobota mwana topesa kombo Marie Jeanne Bolole. Jamais. Baza bolole. Donc mpo balobaka kombo elandaka. Très fo bien. koyeba nazopesa mwana ngai Dorcas Bolokoko mpo na nini. Nalanda apparence ya Bolokoko te, yeba mpe source ya kombo wana. Ozomona moto kombo ne Bolole. Aka bolole. C'est kaza bolole. Très bien. Parce que ozovanda place moko, ozotourne biloko ya moto moko akenda maternité même pas pour avorter. Qu'on se le dise, zenga Marie Jeanne Bolole, je l'insulte, azwa video yake efundanga, parce que. Te, bango bana mbongo afunda bato te, to te, bango bana mbongo te. Azofournir bango, fournisseur bango eza. Le problème, c'est quoi? Ah. Bana mbongo ya ofunda bato te mpo bazwaka bamiettes. Voilà. Ozo comprendre? Mais tellement na ngambo na bango baadaya na rage ya ofunda bato, on est prête. Neti nga Stela nde na fandi boye, Marie Jeanne Bolo ala place okendanga te. Très bien. Parce qu'elle a blessé plusieurs personnes. Makasi. Eza te ke tosala video mpo toza babaku. Neti nga esali nga nisho niko mpo eza nango sila te. Ntongo otia boye, bomisi sila na selo boye, eza mama na yo, aza mwana. Et puis selon l'histoire oyo ya beti. Mpe selon histoire oyo obeti, bazo surtout bacomprendre ke oinsulte mama na yo, patronne na yo indirectement, tu vois. Marie-Jeanne Bolo atina moto aso toyebaki mama bango ti akenda États-Unis. Akenda koluka mwana. Mwana, parce que mbongo ezali, lipe ezali, nyonso ezali, mais makolo ya otambola mpona oke obimisa mbongo na banke eza te. Comprendre adage nalobi ye, Marie-Jeanne, bwana mapa, bwana bamiliki, mais mbongo bozwa makolo boke obimisa bwana yango te. Makolo, c'est l'enfant. Soignez de trop, soignez de trop, en tout cas, bienvenue na bato nyonso balingaka Dorcas Bolokoko, Gauloise, Abakouk, mbote na bato nyonso bakotala video na nga. En tout cas, toza na esengo te, toza mpe na mawa te, parce que tozobanga moto te, mais tosalaka nde mosala mpona koloba vérité. Vérité eza masasi te, vérité eza monduki te, babeti yo te, babomi yo te. Si on te dit de changer, il faut changer. Ah, donc il faut changer. So balobi na oki ozalaka na vie ya mabe, koma na vie ya malamu, eza injure te. Ah, ok, bien, non? Voilà, merci beaucoup na batutu bolanda vidéo nanga. Merci na Kolo Nzambe oyo asali ke tomona na bino mokolo ya lelo. Merci na Mama Zozo na Inde oyo azo soutenir biso, azo tika biso te. Président Yoshua, le président de tous les Abakouk, merci na yo. Les bons bouts mofunuku ya Europe. Merci encore na Sam Koukou, le nécessaire, Moto Meme Koukou, Hervé Mikaïl Mabat, l'ingénieur, Papa Nassoraya et Chris TV. Merci, champion Adol 1 million de fois. En tout cas, toujours continuer le dossier ya Gola, Oyo, ba kangaki hier, na 15h, na parquet ya Kalamu, ba, ba piège na bango pour ba ye bazwa ye, bakanga ye. Sikoyo aza na parquet ya Kalamu. Prison ebomaka te. Soki prison ebomaka, mbe edika peine abima te. Donc azalaka mort, mama akufa. Soki prison ebomaka, Mbemba, Jean Pierre Mbemba mazala en vie te. C'est pour vous dire que prison ebomaka te. Vous croyez que soki botindi Yagola na prison et c'est la fin du monde? To Belvi yo ofingama te parce que otindi Yagola na prison, tu es sûr? Je suis avec Stella, la femme au peau noire, donc Tonsola na ye. Merci à Leblanc, parce qu'il y a toi salon Leblanc. Merci à H, merci à tonton H et Roméo Mouchani, si on va d'accord, ofungoli caméra, toyamba Stella, parce que lelo tozobeta masasi te, mais toloba vérité. So omoni osupporter vérité te, en tout cas c'est préparé. Kotala biso te kasi te, pour supporter vérité te. Stella, bonjour. Bonjour Bolokoko, bonjour na baboni nyonso ya Bolokoko officiel, bonjour na bato to balinga Stella Soma na S Agaya. Laisse-moi, je profite de dire merci na tout baboni nyonso ya Bolokoko, parce que natalaki mpenza, soki to ya otalaka bacommentaire. Natali bavues te, mais natali beaucoup plus bacommentaire. Voilà. Ke balobaka un adage qui dit mutu mosusu alingako peut-être azangi crédit obima yo, azalaka vraiment na posa na namoni yango lelo na babone ya Bolokoko, namoni bacommentaire na bino. Merci na ba encouragement na bino. Bino bato boyi bolingaka nga, mpe nalingaka bino. Opportunité oyebisa bino mpe ka merci na ngai yango. Donc merci na bino nyonso. Femme forte ya Gola, soit forte, eza nango nzela na biso, mosala topona, faut tos'attendre na nyonso. Et puis ba bon séjour na sila bisalo beka mpomba scène babaku tout de père et de mère, bambote ebeye na bino bayeso balingaka Stela Swama na bosupporte biso. En tout cas, s'il y a parler, on doit parler. Si ya kozongisa mutu na nzela, tozongisa mutu na nzela. Eloko moko faut toyebaka ke ata batindi yo 50 ans na prison, soki na 50 ans wana okufa te, seke obima peka après 50. Très bien dit. Donc cela veut dire que Yagola, s'il est là, si plutôt elle est là, aza soldate, abundaka déjà bitumba, guerre à 40 à 45. Aza mpe na bavérité oyo alobaka, oyo la mosusu mpo nayebi ke eza vérité, biso mpe tomonaka eza vérité. Donc sur ce, Toza wana mpo na ya Gola et puis toza wana mpo na bafemme insensé. J'ai pas insulté. Nalobi kaka toza mpo na ya Gola et puis toza wana mpo na bafemme insensé. Je suis ya Gola et je soutiens ya Gola. Merci beaucoup, Stella. Biso tout tozo soutenir ya Gola elongo na babakuku nyonso. Merci na babakuku baza na cœur ya malamu kocontribuer ya mpona ya Gola, bosaleli ye camionnette mpona kosunga ye. En tout cas, merci na bino. Boye nde ezalaka. Nalingaka babakuku parce que tozalaka tellement na bolingo. Nayebi te, eza babiloko emankaka bafani ebele, eza babiloko emankaka mpe baplace ebele. Yango ozomona baotepatepaka be baodépendre na mutu moko, parce que babakuku abongo te. Fila Bisalu, nous t'aimons beaucoup. Stella, arrestation ya Gola, comment t'as trouvé ça? Bon, on dirait yo ndo informe ngai. Obi ntango nabengi yo position mpo fai totourne, obisinga obi Stella, pasi te, esengo te, mais on est dans les bons. Ya Gola bakangi ye. Ntango navandi sikoyo, natali le pourquoi bakangi ya Gola. Moi, je croyais que ya Gola asalaki crime. To abomi mutu. Ya Gola abomi mutu, ya Gola alevaki mutu, ya Gola aviolaki mutu, ya Gola asalaki, nayebi te infraction nini nakoloba mpo bakanga ya Gola bongo. Ntango yo kati na bandi kobengabengabenga, vu que bandi kobengabenga, toyeba ya Gola aza wapi, parce que ezalaki inquiétude ya motu nyonso. Baye bakangi ye, bakei na ye, place bakei na ye eyebani te. Ok, nde toyobenga ntango bandi nango aza 4e ri, nayobenga, je vous salue, mon OPG, mais c'est Francine. Est-ce que baye na film na 4e ri? Abisinga, ah, aza nani? Aza journaliste abi. Non, amoni bajournaliste te ya bino ezala so dossier ya bino eza boyaka ebele. Tobandi mwa kobengabenga, toyoki aza na parquet ya Kalamu, place wapi bakangaki ye. Omoni, eloko moko fo toyeba ezali, soki oza nerf solide te, oya na YouTube te. Makasi. Eloko moko nga nayebi, Sila atindaka motu te afinga motu mpona ye. Également nde bango balobaka, bango mpe batindaka bango te baya kofinga bato. Bolobi ke concurrente ya Sila eza Bela. Oui, toaccepte, concurrence ya Sila eza Bela. Pourquoi bolobi bongo? Bino nde bokomisi Bela concurrente ya Sila. Ozo comprendre? Ok, mais ça fait très mal. Nga Stela nde nafandi bo fo yokanga na nkombo na nga Stela Swamani. So yokanga na toto ya tembe na okende te. Mo ndenge na boye, soki nasali mabe moko, fo kanga na nkombo Stela Swamani. Ata boye 150 000 na obima te. Imprudence, nga nabengi yango imprudence, parce que to bayokanga yango na nde daloba eke ya Gola booloba ezanga te, anga akende te, fe babeta masasi. Et puis nayo comprendre ke bazalaki kaka mibale. Soki bazalaki mwa nombre, ya Gola anga akete. Voilà. Omoni, ezalaki ke babiso baboloko tovandi boye, bakoti baye, anga akete, monga kobeta masasi. Et puis boyebi adresse ya Gola, azalaki moto bakangaka ye na mandat d'amener oyo botambola nango, aza moto aza na adresse ya crème. J'espère biso ya bango toza kose comprendre. Moto oyo adresse ne eyebani te, mais ebele bavanda na ya Gola, bayebi place ya Gola avandaka. Makasi. Comprend? Donc tokende yango bongo, bacomprendre biso. Awa tosala biso tofinga motu te, mais tonga tofaire comprendre noke mbala nsima so boye bokangisa bato, boyokangisa bato na bavrai nom na bango. Soki bazalaki ebele, ya Gola nga akende te. Et puis ya Gola ndenge azala, so abimi, il faut porter plainte. Soki ayebi bato baye kokanga, il faut funda bango. Tu sais pourquoi basali enlèvement? Po bato bafilme, puis bafilme. Et puis gra bavideo eyo ebime par bango. Non seulement bafilme, mais bazalaki accompagné na bajournaliste na bango. Très bien. Parce que soki ya Gola bakangaki ye au vu de tous, mutu ka un simple individu azoboya simple moto afundaki ya Gola, bavideo engai ebima na bajournaliste ya famille libota te. Vous comprenez? Donc tozala, totika kolatisa lokuta vérité, maquillage, lokuta maquillage. So oza mabe, oza mabe. Très bien. So omoni ke moto alobi no mabe moko boye, choqué yo, eliti bobaki to na zone de turbulence, so bokomi yokanisa. Et puis bango babandaki zone de turbulence, on dirait turbulence. C'est comme si bayebaki signification yango te, voilà. Donc so bayebaki signification ya zone de turbulence wana, bango bakoma na niveau ba. Très bien. Pourquoi je dis ça? Il y a des journalistes insensés à famille Libota. Makasi baza. Je pèse bien mes mots. Ba journaliste insensé. Le roi ba Saratola. Bazali. Le roi la Saratola zora taille on va na plateau. Elle prend le temps ya ko inciter Sila de tout sauf de rien. Aucun jour. Une année demi depuis bando. Aucun jour. Tosi toyoka Sara batindeli ye convocation. Aussi la porter plainte, jamais. Totikala oyoka yango te. Bon, tolongola Sila, toyoka mpe to ma Sylvie Bongo afundi to Aisha Okoko. To Aisha Okoko. Et afundi Sara. Pourquoi? Parce que bamoni ke aza na ye poids mouche, azoluka asala kombo. Parce que po asala kombo, il faut adiembela basila, adiembela basylvie bongo, adiembela baisha okoko, po azala oyo aza na posa okoma. Mais aokomaka te. Ake adiembela tina papa Hervé, aokomaka te. Cela veut dire que baza ba esprit faible. Alors quand tu es esprit faible, ne viens pas à la télé pour se focus. No star. Te star te. Ah. Eh, star te. Baba stable. Bastar te. Baba nani? Bastable. Eh, tala mama mani mais tu vois c'est ça. Amoni nde eza boya kola obima na ye. Makasi. Ata ya kola ke prison. Moto nakufa za te. Sara kuta ke Sara bango akenda prison, akufa te. Abima prévenu. Pour dire que tendresse na biso akenda prison. Asaka 2 jours, lelo lobi abimi. Pour dire que nyonso basolola yango kaka. Très bien. Mais erreur oyo basali, fe baluka nde bato mosusu, parce que nde bowangana ngai nafundi te, biso tofundi te. Mais qui est la plaignante? Qui est la plaignante? Marina là-bas. Elle est qui? Famille Bota. C'est ça. Et aujourd'hui, comme deux tosala émission, banani batondi na parti? Dacosta, Bijou la reine, femme effacée, nani susu, bajournaliste tout ya famille libota, ya Mode qui a mangé l'argent de Bellevie, oyo ekangami na kingo ekokita ye te. Bon, baza ebele, hein. Non, omoni na ka ya Mode, ah, na ka ya Mode, omoni eloko mosusu ekozala nasalaki yango na kuku. Ebimi na poisa, soni na boye esengaka na réagir. Voilà. Et ya Mode, n'oublie pas, totalaki video asalaki ya Gola so abimi photo vati ya Gola, ya Gola fa porte ya Gode ya Modero plainte, voilà. Hein, qu'on se le dise, hein, tout ça, ba émission moko tozala baanalyste moko ya mayele, mito esa toki eloko bango te, baosala video, baosepela ya Gola bakangi. Oh, ce qui est plus important, botia esinga, boboma ye bango, tobaki la Gola va plus exister na mokili oyo. Nde par là toyeba bavérité. Nde ya Mode alobaki na olimisa. Ya Gola alobi nini? Kinkolo ezoya na biso ya Gola. Eloko ebangisi bango yango, kinkolo ezoya. Kokangama ya Gola eza histoire ya kinkole, eza na kimpese te. Omoni nde baza na bacomprendre ke kimpese ebimi ti mavia aloba ene kaka bolinga te na ye na kisola kimpese. Mama Thérésia. Et plutôt ki Mama Thérésia, s'il vous plaît, Mama Thérésia ye na bolinga te toya na lisolo ya kimpese. Mais ntango ya Gola ya vai na plateau, alobeta sikoyo lisolo ya kimpese. Nde trouble bango. So ntango abeti lisusu ke kinkolo ezoya, Kamina beti. Kamina si abetaki nini mpe abeti kimpese, abeti esila kinkolo. Tala sikoyo eza kaki. Tala bino bozwa mayele wapi ya koraisonner boye? Kinkole, kimpese, kamina ebai na bani bakaka boabata baka omonaki bakala baozaya makasi, voilà. Ozomonaki boso se retrouve kala baka. Et ce que moi j'ai compris na analyse nasali, eza kointercaler ya Gola abimisa kinkole te. Ok, mais bakoka mpe kobenga la miable ni banda. Babengaki déjà. Beaucoup d'appels, surtout mingi banda kosenga nga Dorcas. En tout cas, est ce que kokoyemba su ya Gola te? Dernière fois nakendaki epai ya Gola, soni ya Gola, bi ya Gola toboma dossier oyo, actualité ekangami makasi, totika actualité oyo. Dernière fois nazalaki na ya Gola, nasengaki ebongo na bi toboma actualité oyo ekangami tellement makasi, faut toboma ngo. Bolokoko, koboma actualité eza mabe te. Bon, sila ayeli biso papsat, asaki combien de jours tobomeli actualité? Ah, paps, eh, pap. Mais vu que eza actualité, eza likolo ya baactualité, eza bavérité ya mutu, basali nini? Yesu. Mais yo moko teka ere bakangi ya Golo, ndire abakisi fu problème likolo ya problème ye. Abenzi. Mais ye bazondima te na parquet amonani te. Na parquet, c'est Marina là qui s'est présenté. So nga problème nanga eza: est ce que Marina ya Gola afingaki ye? Te, ya Gola alobaka amemela Belvis, afingaki ye pe te, abaka amemela Belvisaki. Mais eza réalité, c'est vrai, amemela Belvisaki, parce que yango omoni ngai nazokamwa Stela neti ngai Dorcas. Likambo nde yango bakangi ye. Nga so olobi na ngai na télévision, obi Dorcas oza tala mbebu monene. Oh, est ce que eza injure? Mais naza mbebu monene, na lèvre monene, motu to amona yango kenda na lèvre monene. So natuni ye. Ostela oza mwindu, bafingi yo. Komemela motu saki eza injure? Eza injure. Yango nde akangisi. Yango akangisi ya Gola te. Me ngai nandimi ye te, waya ye te ya. Mascara bandela boluka so elo mosusu afinga esunani mpo bayebele. Bayebele. Boye ebele, biso boye kaka kola etieka fardeau ya dossier, pour vous dire que boza baplainte. Boza bafaible. Quant à moi, Yagola bamape. Quant à moi, Yagola bamape, akende prison. Ake prison. Moto Yagola oke prison, obima. Makasi. Moto obima, omoni osilo te. Yagola ozala libanda, bansolo basitele oloba bongo mponi c'est ta sœur, oui. Omoni prison esomba makambo ebele. Makasi. Yagola kokota prison ya 2 jours, toyepe tofuti mbongo mpe na parquet, toke mpe totondi libanda kala bao basali bavideo: ake prison, ake prison. Bayebi ya malongo ya manike. Bayebi le pourquoi te. Biso tondimi Yagola akende prison. Quant à moi, c'était là, à ma connaissance des choses, Yagola faki prison. So Yagola ake prison neti lelo vendredi nde tosala émission boye, lo vendredi. Lelo jeudi. Lelo jeudi, lelo motuka prison eyaka ti. Quant à moi, Yagola supporte ke prison. Soki akoti ka prison lelo, lobi de toloba mama Zozo na toza na baprésident Yoshua, toza na bamama Elimbizi, toza na bato ebele, toza na ye moko Sila na Babs. Ozomona biso moko mpe lelo tokotona de relation, akende prison. Mais babisi la kotela ne bato te nde. Esikoyo. Bande bakanga yango, nalobi Sila tuti ata avocat te. Omoni sikoyo place différence eza entre biso na bango. Sila tindaka motu te keke kofinga mposo. Sila tindaka motu, Sila aussi ana monopole obisa mona. Makasi. Sila de relation. Plus que kutu bango. Oza comprendre, Sila de relation akomimisa motu na parquet. Mais soki aye te, po ani? Parce que c'est pas moi qui nous avons envoyé d'insulter. Eza dossier ya Yagola, eza dossier ya Sila te. Mais ce que biso mpe na gambu na biso, tellement bango bautilize nani oyo, Marina akangisa Yagola, biso mpe siko toluka moto tokoutilize. Non, toza ndemo te. Très bien. Il y a une différence entre Sila. Au niveau Sila fingami, Stela kotana tovandela yango, Sila fingami makasi tie mpo baartiste comédien Bijou abenga Sila soso. Eza problème te. Bela afingami, Belvi afingami. Mama Milo afinga Sila, Belvi afingami koleka Sila. Belvi afingami koleka Sila. Jamais. Belvi afingami koleka Fali. Non, même pas. Belvi afingami koleka mama ya Fere. Non, musicien. Ata moke. Tala, nake na Fere te, nake na mama ya Fere. Te, akomi te. Belvi afingami koleka mama Olive. Te. Belvi, 18 ans na pouvoir ya Kabila, afingami koleka Kabila. Jamais. Bobi bwa bastar, star azalaka na vie privée te. Ntango banda osala bamabe mo na concours, n'attendez pas ke bosatandaki te ke y avait bato bazalaki ano mpe un jour mpe korebarde mpo tobenga Bellevue makolo poussière, tozwaki yango. Saratola. Wana okumisa Mams. À l'époque aokumisa Mams, abengi Bellevue makolo poussière. Je pèse bien mes mots, osalaka barépétition des mots. Abenga Bellevue makolo poussière wana, azokumisa Sila. Bafan révolté. Ayokende place mo boye, alobaka aza mbongo, me bazwaka bango mbongo ya mafinga. Finga na yo ye mbongo ezali, finga na yo ye salaire ezali. Et quant à bango, baomona yango ke Sila na olobali, Sila olobeli oyo te, Sila tindaka motu te. Omoni to babila bango focus, bavandi kino bango mosala film, bango mosala masolo ya film. Mais bakokaka te. En même temps bamoni ka o mama alobi focus mpo papa ye, me baokokaka te. Te, faut tosalaka baactualité, faut tosalaka baanalyse. Bantu bozongeli lisusu kofinga, focus ezwi bango te, baza bastar te. Star, c'est Sila. Mwa mwasi mo baza charisme. Amona yango, amona te. Excusez, amona ko azomona te. Bafingi mobali na ye, bafingi Sila, bafingi belle famille na bino. Kutu bomoni ata mobali ya Sila, bongo ya bino. Très bien. Bozaka na bino eza bamari de nuit. Eposi ebisi mobali na ye, bango baa na bamari de nuit. Mari de nuit ayaka na transport, nazonga na transport. Soki atie ozemi yo moko, bokola sikoyo. En tout cas. Po soki yo olobi ke opération, balobi mpe eza lakisa mobali na yo star, lakisa mobali na yo star, lakisa mwasi na yo, boya na bango te. Sila nde champion, tofinga te, seza nofinga. Te, oloba vérité. Bango nyonso bakoka vérité te, vérité eza monduki. Neti ngai naloba yango, ebele baza kuna, bayebi adresse na biso mpo naliesa bango fufu, nakabela bango bambongo, nakabela bango masanga, nabokola bango. Ebele nde baza wana, bayebi adresse na nga. Kolongwa Limete, première ri, nalongwe na ye kovanda na Diplomate 4 mois. Nalongwe Diplomate, bayebi place nazalaka. Nga mpo na kokanga nga, faut ozala baargument mo solide, faut ozala bainsulte oyo ezake to papa biso oyabo alobi: je n'arrive pas de faire l'intervention parce que c'était l'avait insulté. Quand on est dans l'émission, je n'insulte pas. S'il a parlé dans le baka vérité. Yo moko on se passe vendre que la vérité. Okainga pour la vérité nanga. Naobima nanga. Mais Belvi akanisa mpe Marie Jeune, mpo Marie Jeune afingaki Sita, afingaki, akendaka Poto, akendaka États-Unis, batiaka ye bazemi. Nabai sujet oyo. Po Marie Jeanne pensait qu'azofinga Sila, or qu'elle s'est trompée. La personne oyo toyebi, oyo bato tu bayebi keke na États-Unis bapompera ye bazemi, c'est Bellevue. Nabai sujet oyo na olobela yango te, mais tellement ezaka sujet ekoti na kati ya histoire lisolo tobeta, tolobela yango. Bolokoko, tolongola Marie Jeanne, femme insensée. Voilà. Tolongola Bellevue, tolongola Sila, tolongola Irsil Peshanga, tolongola bango nyonso wana. Totala basi en général. Te, balongoli bango nyonso. Toye sikoyo na bafemme stérile nyonso baza bafan club ya Marie Jeanne Bololo. Mama oloba, bino boyebi yango te. Balongo bafani na ye. Mama oloba, bozala moto aloba makambo te kaka awa na baleza bakoka. Marie Jeanne asalaka maboke, théâtre te, maboke. Ase déguisé na mongo mo boye. Ya de fans oyo balingaka Marie Jeanne Bolole. Très bien. Mais parmi le fan oyo balingaka Marie Jeanne Bolole, bamosusu babota te. Bazali ebele. Babakisita parmi place Marie Jeanne Bolole atournaka. Roméo. Parmi bato oyo Marie Jeanne atournelaka bango, babota te, na ya basi na ya mibali. J'espère tokende na comprendre. Très bien. Parce que ntango Marie Jeanne aye kosala video ya modèle wana, kose moke na basi babo, azwi afingi Bellevue Kisita. Makasi. Oyo akendaka États-Unis, batia ye bazemi, esimbaka te mpo bakata ye nde kobeta ezo lisolo ke bakata Bellevue batrompe. Très bien. Basukola ye na kati nyonso, azalaka na eloko te, bakotia ye zemi te, bakosimbisa nde. Pardon, nde toza boso. Bellevue akeka États-Unis parce que akozwa mwana oyo batikelaki ye semence. Tokende na compréhension, c'est pas nous, c'est Marie-Jeanne Bolole qui a dit ça. Réfléchir vraiment. Ozo comprendre? C'est Marie-Jeanne Bolole qui a dit ça. Et puis comme elle, elle est insensée, ana bana combien? Nayeba tuna baba. Nabi abotaka mwana moko. Et Dieu aza mystique. Na babizarre oyo arrachoka mwana na zwa yango. Naza kaka na papier mouchoir oso babotoli ngango, atika liso na eloko te. Et le contraire de nous, toza bamama ya bana. Senga na koleka na TV mpona alobaki basi nyonso babotaka te. Non, il faut être sensé. Faut ozala mwasi moko oza sans manière. Owana mwana obota ye na kibondumba oyo obala te, et puis jusqu'aujourd'hui tu n'es pas marié, mais ozoya kose mokele ya mosusu. Bamwasi mo bavandi na ndako, bala bapesela ye mbongo, me mabota ezoya te. Obi combien de personnes oyo babaye Marie Jeanne Bolole? Ebele. Yango na vie, kobota mwana topesa komo Marie Jeanne Bolole. Jamais. Baza bolole. Donc mpo balobaka nkombo elandaka. Très fo bien. koyeba nazopesa mwana ngai Dorcas Bolokoko mpo na nini. Nalanda apparence ya Bolokoko te, yeba mpe source ya nkombo wana. Ozomona moto komona bolole. Aka bolole. C'est kaza bolole. Très bien. Parce que ozovanda place moko, ozotourne biloko ya moto moko akenda maternité même pas pour avorter, qu'on se le dise. So bato bayobaki afinga Sila, non, afinga Sila te. Afitela amoni mpe nafingi Sila te. Te, tolobango baleza. Ye nde asalaka lison ke azofinga Sila. Baleza Bakuk. Ofingi Bellevue mabe, esanga mpasi na moto. Baleza Bakuk, retenons ceci: la femme insensée, elle n'a pas insulté Sila. Donc nango bien. Très bien. La femme insensée, elle n'a pas insulté Sila. Elle a insulté que sa patronne. Parce que sa patronne aussi, elle se retrouve dans le même cas là, Sila. Makasi. Du moins, Sila azaki na réserve, azaki réservé, abi bon, non, bota te fona za mbala. Et ce lelo Nzambe asali Sila ngolo azwi bana. Aboti. Mpona nini te? Mpe to motu aboya bota ye moko. Te, tolo, moi je sais, oyebi ke même na théâtre, il y a des bikomba, hein. Na basi na mibali, hein. Baza ebele. Oh, Marie-Jeanne Bololé a choqué. Oh, il a choqué. Peut-être aomonani yango te. J'ai fait la vidéo et puis c'est passé, hein. Marie-Jeanne Bololé ayeba depuis kala ki ala moto abotisa ba. Ameme mama bango te poani. Ah. Eh, ameme mama bango te poani. Ne banani? Famille ma mama bango bien. Ah, mama na mwana. Soki mama na ngai azwi mwana, après na ye na me. Tomona nani oyo? Ah, ndosa pe théâtre. Nana sakasaka ti. Nana sakasaka bi avant na ye na kisi oyo ebotisaka, nga mona meka. Elle a essayé, azwi zemi aye ti. Aloba ani abi nabota na kisi oyo mwana ngai ye. Atelemisaka mwana abi mwana nga aza wana. Pour dire que na otinda bato na mabe te. Siko yo moto oza na kisi wana, mama na yo azobota te, aza na mwana te. Mais Mike ozwa zemi. Très bien. Ata ofinga Sila te. Ndenge bango baa na zone de turbulence, bayebi na bango yango te. Baa na mposa kokangisa bato. Français, bayebi Tous te. nous sommes prêts et prêts à tout. Yango nalobi, liste yango eza fo eza molai ye yokanisa. Soki liste esuki nanu te, il n'a qu'ajouter te. Ye mpe aloba, asala baémission neti nga naloba yango. Soki olingi okangisa nga, faut avoir de preuve, parce que nga mo nanu nde nafandi boye na déjà justice, nayebi kosamba makasi. Et puis nga nasamba déjà mwa baparquet, bayango na baokende wana. Nga nakota yango na dossier moko plus grave, nakoki kozwa bakatelinga 20 ans. Mais le contraire, moto akangisanga, dédommageanga. Ma maman est témoin, papa na nga aza témoin. Oza comprendre? Pour dire que so oza na modèle ya kolobela, oyebaka koloba. So na ka ya Marie Jeanne, tellement aza bolole, nkombo na ye elandi na ye. Marie Jeanne Bolole, tu es qui? Mpo yo te ya bato ya biloko. Marie Jeanne Bolole, tu es qui? Ye longo osakana na Nzambe. Ye bato mosusu, Nzambe apesa bango bamoyen, bapemi na bango bana. Ya d'autres personnes, Nzambe apesa bango bana, bapemi na bango bamoyen, baosouffrir na bana. Oyebi mpasi oyokisi Mashabani? Yo femme insensée, oyebi mpasi oyo oyokisi Mashabani? Baza ebele baboti. Yebi mpasi oyo oyokisi bamama wana mosusu balivaka na bapoto wana, oyo babota to balingako kizenga. Marie Jeanne Bolo, je l'insulte, azwa video yake ofundanga, parce que Te, bango bana mbongo afunda bato te to. Te, bango bana mbongo te. Azofournir bango, fournisseur na bango eza. Le problème, c'est quoi? Bana mbongo ya ofunda bato te, mpo bazwaka bamiettes. Ozo comprendre? Mais tellement na ngambu na bango baadaya na rage ya ofunda bato, on est prête. Neti nga Stela nde na fandi boye, Marie Jeanne Bolo alapesa okendanga te. Très bien. Parce qu'elle a blessé plusieurs personnes. Makasi. Eza te ke tosala video mpo toza babaku. Neti nga esali nga nisho niko mpo eza nango sila te. Ntango otia boye, bobimisi sila na selo boye, eza mama na yo, aza mwana. Et puis selon l'histoire oyo ya beti. Mpe selon histoire oyo obeti, bazo surtout bacomprendre ke oinsulte mama na yo, patronne na yo indirectement. Tu vois ke oza mayele te. Donc tu as pu apprendre biso ke ti patron akende, akenda kuna. Akenda luka batia ye bana, esimbaka te. Ozomona kanisa Marie Jeanne Nzambe. Te, akangise te, akokangise ndeni? Ye nde oluka basala baémission mpo apesa mbongo bakangisa Marie Jeanne. Akangisa bato, akangisa Marie Jeanne te. Yango na sepele elomo ya Gadal, babi te, alobi na sila te. Soki alobi na sila, yango aloba sila ay mayo fe, baza bamayo fe. Yango sila ye moko alobaki bato tu bafrontanga boye te, babanganga. Ba bamayo faible. Faye ata na eloko mosusu, aye na mabota or tous les deux côtés mabota eza te, pas seulement les deux côtés. Namoni babimisi na Ursile wana, aza na mwana te. Afingi na Ursile. Afingi Sile, aza na mwana te. Belvi mpe aza na mwana te. Bango nyonso misato bana baza te. Afingi su nani? Mama Shabani aza na mwana te. Oui, Belvi mpe aza na mwana te. Bama théâtre mpe ebele baboti non te, baza ebele. Bato ya théâtre ebe, oyebi bato ya théâtre kombo ya blessé na basi na mibali oyo naloba ne Nzambe na ngai, bazalaka na basi na bango na bambetu, mais bakokaka ko baza ba improductif, bakotia mwasi zemi te. Marie Jeanne Bolole, elle est venue pour l'insulter, mais babengaki mpe na batournage po ajouaka kitoko koleka nani. Marie Jeanne Bolole aleki ya Joli Kalunga na Jamais. Marie Jeanne Bolole aleki Kalunga na kojouer? Jamais. N'importe quoi. Mais eza yango tard te. So esila azwi zemi, boloba oyo boloba. Soki eyo biso toyebi, ezaki esila buka mabolongo na ye, amataka bangomba mpona vie na ye. Mpe lelo abimisi biso paps, lobo abimisela biso mpe bebe mwa kitoko. Mais oyo Marie Jeanne Bolo atina moto aso, toyebaki mama bango ti akenda États-Unis. Akenda koluka mwana. Mwana, parce que mbongo ezali, lipe ezali, nyonso ezali, mais makolo ya otambola mpona okobimisa mbongo na banke eza te. Comprendre adage nalobi ya Marie Jeanne: bwana mapa, bwana bamiliki, mais mbongo bozwa makolo boke obimisa, bwana yango te. Makolo, c'est l'enfant. Donc partout oyo otouché, de ton côté aussi, y a pas des enfants. Donc à quoi sert botoloba na sila? Merci beaucoup, Stella Mwasa Moindo. En tout cas, bandeko bolanda biso, je crois que bozo comprendre très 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 bien mambo tozoloba lelo. Stella, tokomela biso chite. Notre dernière question ezali: à lire où vont les choses? Toyebi te. Biso mpe bango bazocontinue kofinga. Lelo Theresia baporte ye plainte soi-disant epai ya Kimbimbili. Soki Kimbimbili, est ce que Kimbimbili a de l'argent ya koporte Theresia plainte to eza kaka Belvi mpo baya mpe so nde baye na oyo ayagola? Embembele. Mpona yebi te, eyebi ko ngai nakabata emoni te. Bato baotina bavideo, bato bafingi nga omosana te, nayebi oyo nayebi ye te, ebele nayebaka bango te. Na en tout cas neti oyo botindeli nga lelo, ye nayebi ye te, to nayebaka nanga bango te, bakimbimbili ba. Kimbingi soki ndingi soki mbingi. Kindingu te boye. Kindingu te, kindingu aza pa bino, kindingu aza ya bino. Kimbimbi. Soki kimbumbu soki mbimbi. Lui, il a eu le temps d'aller déposer la plainte contre maman Thérèse par rapport à alobi soi-disant maman Thérèse avait fait une vidéo pour dire qu'elle est à l'insécurité. Voilà en français, hein. Bo bokoloba te, bokende okala lingala, hein. Elle a l'insécurité pour dire que soki lelo likambo ekoleli ye, eza kimbimbi soki ndundu soki ndindi na baoloba wana. Et elle a deux volets. Premier volet, maman Thérèse n'est pas une folle. Ayebi ye. Maman Thérèse alors jouer pe kuna. Ayebi bato ebele. Po ani talobi papa lema bana. Po ani alobi te Ata papa Serge. Papa Serge. Po na nini talobi aza na lemba na nani? Nani? Bazalaka mpe mo ebele, alobi bango te. Pourquoi? Make bakaki mbimbi. Pourquoi? Parce que ayebi ye. Et puis bana ya pa maman Thérèse bakoki kodouter kindingu soki mbingi wana te, bayebi ye. Soki yaki ofunda maman Thérèse, eza parce que maman de Thérèse, elle se sentait, elle est déjà l'insécurité. Elle est libre de son opinion. Et puis bamonaki yo, je fais la vidéo po panza po bayebaki nyonso nazo likambo eza yo Thérèse apaza na famille na ye. Et Dieu merci, to aki ofunda Thérèse, Thérèse n'est pas comme tous, alors wa bango nyonso te, aya na baavocat na je pars pas, mon avocat va aller me présenter. Ah oui, nafutaka avocat nanga fin du mois, elle va aller se présenter pour moi, mais il va aller se présenter pour moi. Je ne sais pas si c'est une femme ou bien. Mais non, il va aller se présenter pour moi. C'est elle qui va, c'est lui qui va venir, qui va m'amener l'histoire qui se passe là-bas. Yango maman Thérèse asali confrontation. Thérèse oyata avocat aza déjà, avocat azalaka wana mpona kosambela motu ka soki dossier ekomi grave, lisingaki no motu ye moko aya. Mais nde tozomona ezozaka badossier, baoluka bakanga Thérèse mpo baya lisusu, baya kotonda lisusu na parquet, bakokanga Thérèse wana nde bakozwa yango te. Ya Gola aza mopanzi sango, baye mpo bango baza bapanzi sango, basala. Baza nani? Bapanzi sango. Baza baartiste te. Banani? Bato bayola ba bapanzi sango. Oh. C'est moi qui parle. Marina Laba. Mopanzi sango. Bijou la reine. Nabi bato tout ça, c'est question qui. Oh, c'est celui qui parle. Oh. Oui. Ya so oza raison. Je te dis, tout le monde là-bas. Baza lokola. Yaya. Ero oyo. Sila bakangi mutu mo bale sila pasi kwatu baye. Ba mawa hein. Bazo bango wapi yaya? Bamoyen eza moke, mama ye moko azodondola mbongo na ye, bino bozwaka baniati. Pourquoi bozwa bango? Poso azali na avocat nga bake, moi je viens pas, j'envoie mon avocat. Basamba na avocat na se tient pas ake prison na bongo ti. Et pour dire que bango nyonso baza bapanzi sango, tout le monde qui s'est présenté na parquet ya Kalamu boa bapanzi sango, botiko bake boa baartiste, boa baartiste sans esprit. Bamosusu bazala babala mabala moko boye oyo na ebandeli na suka eyeba na sens te, puis na suka nango suki nango kabu mai ya terrasse ekuleka, ase retrouve mokala. Pasi mpe mawa, tozokende wapi? Où allons-nous? Eloba Tendresse Dibinga, tozokende wapi? Kangissons-nous tous. Donc tozozela kaka baplainte yango, nga boyebi depa biso nayaki moko atangi yabi oyo aoluka adresse ya bolokoko aye navandaka, bozanga mona apesa bino. Navandi na Lemba terminus, na nsima marché, avenue Larsous numéro 5, epai nanga ezalaka mpesa kobunga te. Boki te Lemba, nabi bien, navandi na commune ya Lemba terminus, avenue Larsous numéro 5. Donc yo mo mipesela avant convocation ya baza mais convocation incomplète te. Ya liboso te, mpo ngai nga mpenza Belgi afunda ngai ya liboso na 4e rue, tokozala te, naloba vérité. Ya mibale mpe afundanga na kati, nga tata esi akufi, mais funda sikoyo na 4e rue, nazozela mpe ka plainte mpo nga tata esi, nga moto asambelanga tata ti tata esi akei, nazozela plainte. Na change nanga mpe adresse te, Bellevie, na change nanga mpe adresse te. Oh, yo ozobela Bellevie ndenge? Te, eza ye, tosala tobolingi tobokola lokuta, bokoma lokutani te, toloba vérité te, eza ye, na change nanga adresse te, naza nanga na Lemba terminus. Otala filma mayo oza no mayo. Faible te. Tala, je vous dis franchement, niveau mwana mwasi lokwa Sila afingami, ntina bamama milo baleka baofinga Sila. Bamoseka baleka baofinga Sila, mais en 15 jours Sila pensé emporter motu mpe. Emporter mpe deya aza star, bao bapanzi sango. Il y a une différence entre star na mopanzi sango ti. I a esprit dire Sila. Te, aza esprit dire te, aza nde motu moko boye akola siko na baesprit wenge. Kakipaka kokolo litutu.com. Merci beaucoup Stella Swamana, merci na batutu bolandi biso. Nous sommes arrivés à la fin. Mot de la fin et puis opesi bambote na yo to clôturer parce que les biens olianga pam. Merci beaucoup, merci na bato surtout balingaka biso. Mot de la fin nanga ezalaka ya Gola qui est prison. Moto tala nde bao. Moto akufaka na prison aza, en tout cas ya Gola, nous nous sommes là pour toi. Keye na prison, keye na vana na prison po susi na bango ezoke prison parce que oyoka nde na prison balandi yo, baempoisonné. Okufi. Oyo nde eza plus important, mais soki ya Gola akota prison jeudi, vendredi abimi na ye, bino bosali bavideo ake prison, bomona motu tokamaka nde eke na ya Gola ali, bomoni sulo biso tosali video pi ti toleki liboso ya bara ezalaka na Matonge wana, toleki wana, tobaluki, toke entre deuxième porte ya Fiki, tobimi na ya Gola, toyeluka place mo tovandi, tomela eloko. Fo bocomprendre ke Sila atinda motu te. Omoni Yagola alali na cachot, mais bino batinda bino, bomoni boye kose présenter bino nyonso na parquet, bodoka bamaillon faible, basans esprit, bacomédien bakoma na bango bapanzisa yango, bino bocomprend. Je dis un grand merci na bato to balingaka nga, un grand merci à toi Francine, un grand merci à Marie-France Kalonda de mon cœur, à Bakou du sang, merci à bato to balingaka Stella Soma na Esagaya. Donc nayesaka bino, so bomoni video na nga, bocommenter, bolike, bopartager et puis soki osabonner te, s'abonner, vraiment esala biso bien. Yango nde esalaka ke tofaire vivre bachaîne na biso mpona bino botalaka biso, bomona makambo tolobaka, bavie na bino nde esalaka ke tokotisa mwa info po FB efutaka nango biso te. Merci à toi Dorcas Bolokoko de penser à moi, merci na bato tout oyo balingaka. Merci. Merci na batutu bolandi biso, merci à Romeo Mouchani, merci na Bagaulois, Bagladiateur, Babakouk. En tout cas, je vous aime tellement. Tout de la deuxième émission. On a mis à la prochaine. Bye bye.